Bien-aimés dans le Seigneur, peuple de Dieu, je vous salue au nom glorieux et victorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Nous lui disons merci parce qu'il nous a fait grâce au jour d'aujourd'hui de nous retrouver encore au devant de lui, afin que par sa grâce, dans son amour, nous puissions écouter la voix du bon berger. Bandeko, na kombo na Yesu Kristo, mokonzi mobateli, mokele na nyoso mozalisi mosikoli, mobali ya libala mwana na mpate, mioto ya tongo, nkosi ya Yuda. Mokonzi milimo nyoso, oya zalaki azali pe oya koya. Napesi bino mbote, napesi bino shalom. Esika no subino bozali, ata décalage horaire rango, ata to esika mogote. Mais Yesu Kristo a permettre que lelo na nzela ya technologie. To monanaka pe na nzela ya technologie, to kabulaka oyo nkolo abombelaka biso tango nyonso. Napesi bino shalom na mabota na bino nyonso. Napesi bino shalom na kata bandako na bino. Napesi bino shalom nesika no sobozaleza na misala. Ezala bana o bazana kata bandako napesi bango shalom. Pamba te mokonzi na biso lobaki ete boke no kosala bato nyonso baye kolina ngai. Boke no kosala ba disciple partout. Esika bino bokoma bolo ba ete kimia na Yesu zala na bino. Baoba kondima kima na Yesu nde bofandi katikati na bango. Baoba kuboya kima na Yesu. Baoba kuboya kondima nde bopupuli makolo nde bokei. Merci ndeko yolokola yondimi. Tikate kima na Yesu ekota na kati na ndako na yo. Tikate kima na Yesu Kristo ekota na kati libota na yo. Tikate kima na Yesu Kristo de Nazareth. Kimia oyo mokilo ko kopesa yo na ngai te. Oye pesa biso pete. Tu vas dans mon kilongo yangoyo. Il en est 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, 60 ans, 90 ans. Oh, tu vas dans biso français, ya banoko 90 ans. Tu vas dans mon kilo, tout le monde peut kimé yangote, mon kilo pesi biso. Tout le monde yangote. Kimé ya solo. Ezala Yesu Christ de Nazareth. Kimé ya solo. Ezali na ye. Boyemba kimia Yesu. Boyemba shalom. Na komo na Yesu Kristo de Nazareth. Papa, maman, mwana, mobange, mokolo, jeune fille, jeune garçon, elenge mwasi, moseka, ndenge tolobala lingala, elenge mobali, ngonga yango ekoki. Tango yango ekoki. Likambo na likambo za na tango na yango. Otambolaki, poso oyo nekaki. Osali nyonso na poso oyo bandi. Oliesi nzoto. Osokoli nzoto. Olatisi nzoto bilamba ya cher. Okimi kutu mbango ozwi metro, ozwi train, po elamba sike bimaki. Bana bake na boutique bamoni bisikiti ya sika. Basali dessin ya sika. Oh ya chocolat. Oh ya cacahuète. Bana balingi baliango kaka. Po zale kwa sika. Nyoso ka po basepelisa nzoto. Yopo lati kitoko. Na enga oele kaki. Olobi na ke iglesia. Olati nzoto no kitoko. Pakoli malasi. Olobi te. Nzoto pefo esepela. Yango ngonge kokinde kolanga. Ya kolesa molimo na yo. Pour Bible Bible biso à quoi servira-t-il à l'homme de gagner tout l'or du monde et de perdre son âme? Âme na yo liaka nini? Sainte doctrine. Âme na yo liaka nini? Poso ki âme na yo liaka biloko ya kitoko. Ndenge psaume 23 lobi le vers pâturage. Soki âme na yo emelaka mai ya bomoi ozali Jésus-Christ de Nazareth. Toujours selon le psaume 23. Dans le puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Le psaume 23 dit, je pose le fondement. Cantique de David. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Ce qui est sous, vous reconnaître Jésus-Christ. Le cola, mobate l'impate na yo, yo mpate, vous reconnaître yé, le cas mobate l'impate. Au cousin et l'autre côté. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Ce qui yo, ok, na opema la matiti, ya mobesu. Au lieu que matiti ya mobesu. Où ezali parole de l'Éternel. Vraie parole de Dieu. Na kata sainte doctrine. Ce qui yo melaka mai. Au vana rapemeli na mai. Yeliziba ya bomoi. Selon Jean 4. Le Seigneur dit à la femme samaritaine. Mayo na nango soki na pesi yo. Okoyoka su posa maite. Soko melaka bongo nzamba za lokumu. Soko melaka bongo te oliaka pe matiti ya verte. Ngonga yango yo lia matiti ya verte. Bana siko kolia matiti ya verte. Alors il restaure mon âme. A kose kusape ko bongisa âme na yo. Yango tango to bandite lobi âme na yo liaka nini? Âme na yo eliaka nini? Bien aimé ya mbote to banda. Na oyo kola apesi biso lelo. Na yo nanga apesi nga karate, apesi nga na yo. Eza valable pour na yo karate, eza valable pour na nga. Bon, le ba ote ndenge nini yezo le bakala biso te. Eza valable pour na ngai. To le kala ko bondela. Yo nanga to bondela, yo pe na ndako bondela. Gaipe na bondela, to bondela elongo na komo na Yesu Christ de Nazareth. Éternel, au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth, te rendre gloire et grâce. Te pesi masanjoli maike pa na yo. Po yondo bongi na masanjoli. Yondo bongi na lokumu. Yondo bongi na nyonso papa. Na kombo ya Yesu Christ de Nazareth. Bokozi mobateli na biso papa. Te pesi merci na bokutani oyo. Nkolo na tiki bandeko. Oyo bakolanda. Pe na mitiki ngai moko. Kati na yo. Bomoto na ngai za salite. Monoko na ngai ya mbindo. Misu na ngai mbindo. Kasi loka yo tindinga. Yo moko kamata monoko na ngai koma ya yo. Kamata misu na ngai koma ya yo. Kamata ba mitema ya bandeko bakolanda. Dispose bango po motema wana. Ebeta kaka po na yo Yesu Christo. Car la Bible dit, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce que nous nous attendons vient de l'Éternel Dieu Tout-Puissant qui a créé le ciel et la terre. Il y a un complément de terre que qu'on dit malabango, qu'on dit malabiso, et chancelé, et tepa. Qu'on permette de te kolo, simba qu'on dit malabiso Jésus Christ. Sokola mateo na biso na tiji kontote me sokola ngokolo na mongongo na yo. Mongongo na yo papa oye debushaka. Mateo ya bana na yo. Dès que psaume 29 lobi, la voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est puissante. Papa lobi na psaume 29. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Papa tika ete bongongo ezo bimeza ngate za yo. Et faire jaillir les flammes de feu. Feu on est tumba Seigneur. Mon limono surtout incrédulité. Et tumba kolo. Mon limono surtout oya koboya mate ya vérité. Et tumba kolo. Mon limono surtout ko tele la mate ya oyo. Na komo na Yesu Kristo de Nazareth papa. Na zingi ndeko oyo. Nanda kuna yena libota nena makila na Yesu Kristo de Nazareth. Pe na mizingi ngai moko. Nanda kuna ngai.
na makila Yesu Christ de Nazareth papa. Nzambe zo lokumu po tozali nzambe. Libela na libela. Pe seko na seko. Pe ozali mosantu. Yango na lobi mosantu mosantu mosantu. Nzambe tata. Mozunango ya nyonso bokele na nyonso. Ozalaki. Ozali. Okozala. Pe okoya. Pe okotika la seko na seko. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Bien-aimés dans le Seigneur, le lot de Kolobela, Kakala Katia, ya matin, la biso, exhortation, la biso, ya sanctification. Le quand on a sanctification, il y a un zoto, et c'est un biso traité, toto loba, nyonso oyo nzoto etindaka biso tosala oyo bato mosusu balobaka péché mignon oyo bato mosusu balobaka ke ngai en tout cas ngai eza caractère na ngai ndenge na ngai yango na lelo nkolo aye kobeta se te na likambo etali convoitise likambo etali convoitise ezali kama mukete ezali kama munene me yambo teto banda esengela biso toyeba convoitise ezala lopoto na monoko bapaya nayebi te soki biso tokobenga yango misuma vondro soki tokobenga yango nini nayebi te nayebi te soki tokobenga yango motema dukuduku nayebi te bandeko bayebi mo lingala makanza bokomelanga te na commentaire po biso lingala toyebi eza ya kisasa en tout cas convoitise wana désir wana ya convoitise na lingala nayebi yango te donc nakobenga wana oyo cet esprit akotia kati na nga oyo cet esprit akoloba kati na nga nde nakobengela ngo donc bokumbela nga te kote wana bocomprendre convoitise ali désir extrême et sans scrupule de posséder une chose qui, le plus souvent, appartient à l'autrui. Selon dictionnaire Yabali Faransa, Otobengi la rousse, Ndalo Bibongo. Ce qui est là, Wikipédia, au comment on appelle ba définition pe moi mingi eza wana mais ezo vanda kaka na désir extrême ya ko posséder eloko yo mingi za ya yote to désir moko immodéré selon Wikipédia pour le bien terrestre s'il vous plaît Wikipédia lo bien ça pour le bien terrestre a commis clair Google la bague. Le bien terrestre. Bon, il bien que la carte à mon canal ensemble comment mike. Biso, nabino, tu es qu'on nous bien terrestre. Et voilà ma paye m'ne baluka rango. Bon, il voilà que Bible la mike. Ba oh ba ina nkolo, ba bota na molimo. Et c'est que na bango baluka ne, boko za likolo donc makambo ya moli ya molimo. Bon, il est très bien que Bible mina biso. Bon, nous canons beaucoup de likolo. Nous sommes tikali et kobaksa bino likolo. Mais oh ben kobaksa likolo. Il y a la deuxième position. Première position c'est beaucoup de likolo. Le royaume des cieux. Comme disaient les Français et les Belges. Alors, pour te comprendre les solo ya convoitise des années. Pour te comprendre rango, tant que le mukela mukanda ya il y a par exemple Deutéronome 5, 21. Donc il y a Deutéronome 5, 21. Donc autant que moi verset belé. Tous en patience. Deutéronome 5, verset 21. Par exemple, dans Deutéronome, tu ne convoiteras point, je lis la parole au nom de Jésus-Christ, pardonne-moi, Seigneur. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain.
Tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Donc, Deutéronome 5, bato basalaki Wikipédia. Ba monike, maloba wana, na bato la rousse, édition wana, batangaki Deutéronome 5. Bataki mokala na nzambe, po bapesa na mokili, définition ya mot, oyo bango, balobaka. Convoitise. Okolula te, mosa moninga na yo. Kolula au point koma ya yo. Po kolula kuso eza, obino bopesa ka, bopesi ya yo, bon, bali mosi kito quoi. Et ce qui wana, sans mauvaise pensée, sans, motema duku duku, misuma fondro te. Otolo boze, misuma fondro. Ya motema duku duku. Nazoko formé bino. Na minute oyo, netozo solo la. Le Saint-Esprit me dit, c'est l'un des symptômes de la sorcellerie. La convoitise. Et zali moko moko, yaba signe, yaba mbouma, yaba ndoki. Deutéronome 5. Et bon, on a mokane yabo kende te botamboli. Dès que mokane yabo bimi ya mose. Dès que tu Exode. Exode à la Bible. Exode 20, verset 17. Je lis la parole au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Deutéronome 5, na Exode 20, balobi la même chose. Balobi la même chose. Pour na yo mona nzambe. Mokanda ya 1 Jean, verset 2. Mokanda ya 1 Jean, chapitre 2, verset 15 et 17. Et puis la mission, n'aimez point le monde. Et puis les choses qui sont dans le monde. Yo comme là au caractère. Au Québec église. Au Sambelaka. Et comme là au caractère. Yo sa maman convoitise. Yo papa convoitise. Et c'est le mado, hein. Eh, il peut pas le quoi. Et vous êtes circuit. Eh. Mais là, la sang a place au sommet qu'on appelle le sombako. Il peut pas bien, hein. Eh, il pas pour yo, Sermado, peut-être, yo bim sarabilo, comme moi, Sermado. Ah non. Na kati église, c'est un très. Donc, la personne est en train de pécher. Na kati église. Moutazo péché na kati église. Au point que, ce qui sert Mado là, qui s'y était. Ce qui sert Mado, après ces fausses promesses. Normalement, on n'a pas quoi, ça a sorti na texto, magasin, côté Zali, bobo. Bah, il c'était Aïni Pesser Mado, 60 ans occupé, na Boutouake au local. À quel local? À quoi maman Moutou? Du coup, mis seulement vendre la Yemoko. Bien aimé, ma somme ya convoitise. Nyon sauté banana misu. Misu paï paï. Autant mon mosti dans la moi si misu paï paï. Autant mon mobile dans la mobile misu paï paï. Bible a dit contentez-vous de ce que vous avez. Autant le mobile na yo. Autant le mosti na yo. Mais contente-toi, moi, je suis là. Bon, quand c'était que, non, tu as plus de mission, Ngambo n'a pas dansé. Ngambo, quand on a dansé, Ngambo doit mettre la lunette noire. Missulanga, bah, tu vas monter au Sikoy. Au moins, la Missulanga dernier. Raya noir. Tu as mon la mère, na madame. Mais n'a pas la raya noire. N'a pas la raya noire. Libo, quand on a simi madame. Mais quand on a Missulanga, na hôtel ba petit momi ba oleka na kata mutula nga na kata mutema nga na zolo ba petit danser
Personne ne me prend. Voilà, ma soeur, juillet. Te, Zoa, ça bien, ça bien. Nakata Wunze, vous allez, madame. Zoa, ça bien, ça bien, ça bien. Te Zoa Pinard, voilà. Yo, ça va vous négner. Faut que tu me ma mouké, hein. Pour que l'autre sur le petit ouana, à quoi bon on achète des visions à you. Ah, yo, ça va vous négner. Zoa, Zoa. Ah. Y'a un autre côté. On a réi. Peut-être moi, les cas. Donc, l'État compte à Moulongo, il y a fou, moi. Donc, il faut. On m'y croquer avant. On convoitait moi sur Wana. La Bible dit, dans Matthieu 5, 28, on va lire la parole. On va poser les fondements pour la philosophie de la bisoté. Pour Ming, comme la philosophie humaine, sans fondement de la parole. Bisopete obeta maboko. Bisopete zondima. Au point que Moutumoko a dit si Batoumo liaka musunité. Batoumo liaka musunité. Pour l'issue madame na Eva. Babomaka nyamamakila. Nyamamakila on zaka nyamanini. Alobate. Poto tika olia nyamango. Soki simbiliki. Soki mbalokoi. Soki nini na yebite nyamanini nango wana mpukwa zamba. Lobate. Mais regardez comment les peuples de Dieu sont bernés dans la fausse doctrine. Batouabete la kema beaucoup. Babete la kema beaucoup. A commencé par tout végétarien. Tout végétarien. Ndoki la ndoki. O aliaka batu la butu. Na moki la miso na se alinga musunité. Sogoyo, po bino, po via kabino te. Akabati misuna, misuna bolera misunité. Oh. Est-ce que tant au sanganara, et pas en ça rapporte à ma bloc. La Bible me dit clairement, mangez tout ce que vous voyez vendu au marché, à moins que vous le preniez avec action de grâce. La Bible me dit dans le livre de Genèse, tout ce que Dieu a créé est bon. Nous sommes en makela, bon, il me parenthèse. Nous sommes en makela, ils ont malamu. Soit qui te relient en côté, te resserre la mokisi. Oh, moi, nous étions kinini. Balia en côté, parce que la mokisi. Lumba. Tolia en biso, que tu vas louer, tolia en soso. Mais lumba, biso, tu vas le miquet, au console, va fini, bâtiment ma fouta, au meli, kei. Tout ce que l'éternel Dieu a créé. À ça, on a tina, moko, bien précis. Il faut monter la parole de Dieu. Il faut moyen qu'on le balanzambe. Pour être bako sabinoté. Pour être bako sabinoté. Parce que moi, tu as convoitise. Exactement, yemoko convoiteur. Ce que tu as bino convoitise, c'est quoi? Bimina ma solo na yé. Mais biso awa, na tango ya suka. Ngala yemba toujours nze mboke bolinga te sango mala mwesa kolama bolinga te o tokote ya vérité bomata bokita sango mala mwesa kolama tokote ya vérité tokoloba la vérité misu na misu zolo na zolo toloba la vérité makamba bomba so ezate yo latini net to songa na biso la convoitisme de kolanga na komo na Yesu o latini net po ozo convoiter na se to kala mokane ya matai mitamu na nzela ya zomi na mibale na mwambe o to beki 28 to tanga na kobanda na 27 pour une bonne meilleure compréhension. Vous avez ainsi dit le Seigneur de gloire Jésus-Christ de Nazareth. Vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras point d'adultère. Mais, moi, je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Parole du Seigneur Jésus-Christ. Montayo, mon salobaki na bino ete, boyoka ki balobaka na bino ete. Okoksala ekobote.
Mais ngai kolo sumasi na ko yebisa bino boye. Moto a côté la mwasi ya moninga. Na posa ya ko kende na ye. Asi asele kobo na mwasi wana na kati ya motema na ye. Donc na molimo na ye asi asele ekobo. Donc itango nga na la lunette noire. Tozo tambola la mer. Na ba wenze na ba magasin na ba palia tozo tambola. Donc soki na tala ki na soki na convoite na lula ki na convoite ki basi 50. Na château rouge partout. Tango na zongi na ndako. Nzamba zo kotenga ke na otoko bima na basi 50. Tala kabakata na lisumu. Ya misu. Eloko za ya yote. Eloko za ya moninga. La Bible déclare ceci. On donne à celui qui demande. Yo sengite. Oyini moninga pona eloko ezali ye. Olobite eloko wana il fallait que ça la ngai. Et ko ça la ya yete. Bien aimé. Na kopesa bino exemple moko lelo. Ba camarade mibale. Ba ke kotala moninga na bango na kati ya ndako. Ba ke passer week-end pa moninga na bango. Bango mibale ba divorcer. Non, moko za divorcer, moko za na mobali na ye. Oya za divorcer. Ayaka week-end na ndako kwa camarade na ye, akoma ko lula tata ya ndako wana do mobali ya camarade na ye. Do ba place yake ndaka, akoma ko lia soso. Dendon, pardon, n'esprit à soso. Akoma commettre du sumu na pensée. Azo bimana makangu na ye. Mais na sa mutema na ye. Azo ba ya George simbanga kotoyo. Ya George salanga boye. Ya George na mobali ya batu. Mobali ya muntu oyo, o yezo kosa kaza mera mina ye. Bien aimé, faites très attention. Faites très attention. Kaka le mokana d'Hétéronome. Zama pekisi bisoto fréquenter peuple wanate. Yeba mutuni nyozo fréquenter. Yeba mutuni nyozo fungule la porte ndaku na yo, a côté pa na yo. Soko za mona na nzambe. Tu na nzambe. A bengana ne mutute. A yebi soka elo omoko tout simplement. Invoque-moi, je te répondrai. Otunaki. Intérêt ni mutu ya kuma meera mi na yo. Intérêt ni mutu ya luka kota kala ndaku na yo. Intérêt ni mutu ya zo kangama yo po boko mo bapi. Otunaki. Sero wana yeba kite. Sero mabati lo yebite. Mais un jour na web sa sero wana. Keza na bato yo nzambe ayeb sa mo makamu. Baza. Na Paris, na Angleterre, na partout, na ba mokili mo Australie, même na ba Brésil, même na Amazonie. Eza na bato nzamba solo na ba makamu. Baza. Ba komi ko lula mobile ya muninga. Au point que so mobile ya muninga leki. Camarade ausala basani. Akomo kangali puta chobo. Akomo kangali puta chobo. Alors le kangali bosa muninga bo tout George aleki liputa moko na sengle na ndaku ya camarade na yo. Tala mabe convoitise. Mutabongo so ba pese poison. Yo mwana nzambe atie liyo. Okufi pe. So bo stambola na sainte doctrine te kedo peli felo. Ye batika li mutoyo akoya kofukola sa mobali no la matanga. Kaka ye. Mutoyo amnolambela ye, awele la lambela ye. Kaka ye. Soki pe aza nime. Na esprit ya mabe makasi. Aki akote pe mobali ndako nganga. Okamwe ka botongo mola muki ya zo jali su ko sentir yote. Akoma menga kamera no bébé ozawa. Bébé makamkamano asalinga yawa. E ya zo za pa musala na zo na musala bino. Bébé quel musala croit que ya zo croit que ba solo masona yo.
bafunda yo ndenge osalaki ya George te akomi nga na boya na nga oyebisa yo na boya ko oyebisa yo vraiment oyebi ke nde bofandaka ndenge nga na kamwaka akabana na nayebi ya secret na ye te na kamwaka mwana na nzambe yo mibengi mwana na nzambe non wa fils du diable fils du diable oboye koyoka parole de Dieu ondirsir mutema na yo okomi okende na église mpo konvoitaka mibale ya bakamaradi na yo okomi kotambola yo makolo efandaka te piaketela bandako ya bato likolo ya convoitise mpo bamona ngo aza serie nzambe alobaka pamba te bien aimé nzambe ntango ayekoloba pamba te toke na 1:21 bokomona yango ke eza serie 1:21 na kotanga mwa muke mwa mingi me tokokata par verset tomeka kocomprendre likambo nini yango place nini convoitise ekomema mutu sepela nango nzambe apesi yo ntango tani ozalaka na bikedi na yo na ndika teta ndika ozala na moto ya makala kamata bikedi na yo tia na se ya moto ya makala lia ndika na bikedi kende fungola nani munoko na pompi ya lupango tonisa vante no na mai tala likolo loko ya soso so azomela mai atalaka likolo mpo aremercier jésus christ nazareth ke nkolo opesinga mai na ntango na yango kolula te koanvie bato te kokonvoite te oyo eza moningi ekoma ya yo te eloko na eloko eza na ngonga nango chaque chose a son temps ainsi dit Ecclésiaste. Je lis la parole dans le livre de 1 Roi 21 au nom puissant de Jésus-Christ. Après ces choses, voici ce qui arriva à Naboth. Naboth de Jezreel avait une vigne à Jezreel, à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Donc Naboth, lisumu Naboth, ezalaka ke no ndaku na ye, bilanga na ye, ezalaki pembeni na ndaku ya roi. Donc lisumu na yo, ezalaka ke lupangu na yo, ekangama pa di pepe. Lupangu na yo, ekangama na ndaku ya fachi. Lisumu na bino ezalaka po bino bova na quartier boko, na simandaku ya 5e bureau ya Mobutu, to ya Monseigneur général, to ya colonel moko boye, colonel ndanga zo lupango bino sala parking ba voiture. To sala poulailler. Lisumu na Naboth pe yangwana. Olandinga comprendre nga. Nzamba zo lukumu. Bon comprendre lisumu na Naboth. Et Akab parla ainsi à Naboth. C'est de moi ta vigne pour que j'en fasse un jardin potager. Atabino monko. Moutana vignoble na ye. A hérité la famille na ye ba pesa ye. Héritage eza na Naboth. Yo roi lobite. Pesa ngai mabele na yo. Ngai na komisa ngo singa kolona bite kutolanga mama tembele pour nga moi tomate. Car elle est tout près de ma maison. Où sont na mutu? Mutu azana motema ya motema moto salaka bon. Ya la Bible dit mobomi a mutu. Azaka mutu azaka pembeni na ye. Amuka musikate. Donc tangu akaba le kakaliboso ya vignoble ya Naboth a refakadeza so ake kolala ba tomate boti ba manga sende ba tondolo a refakadeza biloko wana lokola za mukonzi alinga isa na pouvoir na ye pour récupérer loko za yete. Yalobi boye, je te donnerai à la place une vigne meilleure. Oh, mais ce que yo,
Oza la vie n'est plus meilleure que vie nenanga. Oza la mabele. Oya kitoko koleka nga. Papa, po no sali kaka bato ndolo na okuna te, bamanga sende na okuna te, bambomo makaku na yo lo ne okuna te. Oye kaka ngala peso yanga, po yolo na oyanga. Moi c'est ça yo te. Moi c'est camarade na yo. Moi c'est grand frère na yo. Moi c'est cousin na ya cousin na yo. Yo comme soki moi c'est cousin, aya kota la cousin na kata lupang. Yo frère, avant que l'église au Kenya Kitalatara, au Bendi Beauté. C'est vrai qu'il est ni, oh bien. Aussi perpète, on nique un monde. Donc, à tout le monde, que moi, c'est de Oya. Au Kamadi perpète, on nique un mot, pied, kota pembe, comme pembe, au thème sur le collaborateur. Et Kauka. Djini na ya pourquoi. Na sete, yo molati gondo, na se no peni. Osi melepo, bale kangoti. Yo comme la moi c'est cousin na yo. O comme la moi c'est ndeko na yo. O ndeko, o grand sœur abiso, azoka mibala bien, mibala kitoko. Po ne biso te. Mama, me mayo na kufa. Yo musala kolula ka mibala ndeko na mwasi. O mona ngo normal. Makamoyo, o yebisa passer te. Po yo na passer ko so mobima. Na bilula lo na yo. N'a pas ça en fin, il y a qui t'a koleka. Il y a habité. À part ça, à Baksabi, je te paierai la valeur en argent. N'a pas ça en valeur et ma belle non nambo. Non seulement n'a pas ça en fin ou sous. Oh n'a pas ça yo. Mais n'a pas englobé dollar. Kamata dollar, licolo. Pour moi, ça va finir. Et là, qu'on est dans la carte finir. Oh yo mon konzi, yamboka. Oh yo, muta mbongo. Et là, on a besoin de muta pousse moi si na ye. Na kate moi c'est muta pousse yo moni nini. Na kate mobile muninga wana yo moni nini. Oza prêt même ya ko pesa mbongo. L'isole memi bango. De la biso il y a Gisraël, Nabot. Il y a pas qui me continue et talingate. Je ne te donnerai pas l'héritage de mes pères. Et si il se coucha sur son lit, détournant le visage et mangeant rien. Mon conditant m'a dit bongo. Azo nanda kuna ye. Souci à rater, ye. Moi si na ye. Quand tu as mobile boni aux oli à tebo, fandi karaboye. Mobile a bête solo. Moi ça bin nini bandeko. Na botami. Na area République d'Isaïe. Mon bout à Kéi Moussa yé. Le fils a joui. Lelo, toza la mokoto toza la yé. Bande kolanga. Ba te belé la gamboka la biso. Ba kufa likola makambo to oloba. Ba luni moi sa muninga. Ba kamati jeune wana ba kena ba boma yé. Mokonti moko RDC. Lokola David. D'abord Cheba. Confortise l'équipe sur David. Au point que pour à la l'aise. Mobile avec Chebakou. Akufa. Il est Akufa. Yo mouté aux gens confortise. Yeba ngona motema na yo. Oboma kabadinga. Aux gens meurtriers. Ou meurtrière, ou bon makabadinga la convoitise. Au Congo, bon mamoutoua facilement, na maboko, po yo, oko takaka, na possession, yé loko eza muninga. Bande kolanga.
to mutabonga komona lola te sambela na ndeko lingi kelelo ba église branga matana ngomba o soki mangenge ba ngomba na mine bokoma na ngona so mangenge soki le bara soki ni kene na yo misu na yo ekomoma yo na lisu olingo bika to bola misu na yo ngam na lobi onte Matthieu 5 29 soki lisu na yo so lisumu to bola yango soki maboko kata soko toboli yango o sanctifie yango ndeko mona misu na nzambe. Ah, frère Ronald à terre, ça bien. Frère Ronald bien, pensa, ba frère bon, ba bongi na biso. Maman, na timba na nenga mukete. Cet esprit ya ba kisi su ko timba. Donc na comme na ko timba au carré, ya cet esprit. Donc tango komaka na ba commentaire. Na la saka mosi na ngabita ko ni commentaire. O mani makamumuta yo senga. Toti kele 3-4 jours. Au moins, je vais vous Saint-Esprit, ça va bien dans le toit. Azana pour ça, vous voulez, mobile, on a bien pour la yé. D'ailleurs, moninga, na bien pour la yé. Église assemblée, la soki na Afrique du Sud, soki na États-Unis, soki wapi. Place ya kenaka. Mibali bazate. Anga zo mobile moninga. Bon, kabakamoyo, moi c'est Akab. Tant que vous avez comme on a yé, là c'est une sorte de côté de Mali. Moi c'est comme les Jézabel. Jézabel, pour côté de ça, 1h21. Jézabel a sali nyo surtout. Asibwa lion de son quantité. Namboko yo mu quantité. Ma belle nyo so Israël za yote. O boni boyoko, o vanga ba souci bo ndenge nango. Jézabel a kelo ka ba juge. Ba kosela na bot makam. Ba témoin le kuta ba bimi, bien aimé. Yo ça la ba faute témoignage pour na ninga keba tala na bota kela liwa Jezabel abomisi na bota na liwa po bazwa kaka lupangu oza bangote convoitise ya David du coup de boyebi convoitise convoitise eza mwana na nzambe te ndeko nanga eza mwana na nzambe te olingi muninga linga muninga na ninga solo longola miso bilula lula miso ma vondro omoni loka muninga miso bimi minene pou muninga ye na église alati mwa robe na ye yankiadi ensu ya musala femme décembre moni ma pasi alors que ma robe na hier, moi, robe de descente, il y a bien. Yo mis sous ma vendre BBC. Au moton gaillé. Quand la robe, et comment le sommet ma fille à Mouninga. Yo n'ont pas Mouninga la voiture té. On n'a pas Mouninga té que yo, voilà, car au fait comme un oh, collègue n'a pas tout un classe moko, car fait comme un gars, n'est comme on a qui ça. À l'époque, j'ai fréquenté encore les Nganga. Dans ce bureau que j'étais devenu ami de Nganga. Un Nganga me dit, Moutouma a comme on a eu pour ça, ça y est. Pour la nine, parce que Moutongo soit qui est dans la toilette, comme Sumbaba Thompson. Bah, même que place pour Moni Batou, Bazo Sumbaba Thompson, Bodi Msangai. Naba, Soso, Tebengara, et Bembadoula. Le colonel a conforté un camarade de Naye. À l'époque, ma voiture, je crois que c'était des Mercedes 190, donc 190. Mon a dit 190, et l'eau pas yaka. Yé pas à la soie na yolo. Abeti makolo, papa. Mizae, wow. A comme le pan a coûté mouninga la baninga moussous. Faites yo, faites à l'occasion de rien. Nous allons fêter. Amia sikeye. Amélie sié. Amélie fin, nous avons des maquila. Balé sié barbecue, ya kantini, nous avons des moussounamutu. On a servi ça physiquement. Physiquement.
Donc, à l'époque, il y a quelque part, à l'époque. Mon nina zala ba chambre froide zala ba entrepôt na ba dépôt. Na simanda kuna na mbita ba banda ka minene tabakata na entrepôt ya bité entrepôt yo ya bise yo ba no gérant entrepôt. Ah wa yo ba no sala ana palais, ba no gérant entrepôt ba camion ya na tongo si biloko ke nango. Comme ça yo pe na alors c'est non sala pokoma okoma fournisseur ba mama Gambela. Na ba mama Zandu na mama Wenza ya Selemba. Bakoti kuna katibu amona nyama. Amona monstre. Monstre là accoucher dans des camarades na ye, o azana mbo. Atiki semence na kata nzoto camarade na ye. Camarade akoba msaba Thompson. Ba Thompson zo ba mikem so tout comme belé fimbi et tout comme belé fimbi. Ya ngona tango liara blo fo sambela. Tala convoitise même mutu beti. Ora que ne et pas ya église. Ya que ce papier vient na quartier nganga. Nganga so ko musekai. Convoitise. Mwana muninga, a mwana muninga. Boya muninga, aza boya muninga. Chauffeur ya muninga, aza chauffeur ya muninga. Mobala muninga, pesa ye respect de kola mobala muninga. Mwasa muninga, pesa ye respect mwasa muninga. Bino basi pebo sa la vérité. Biso mimbali, to sa la rappel la vérité. Ngaba kosanga na pariao. Mwasa sa na mobali na ye, a un étranger. A kosanga na pari ke, asa na mobilité. Na fadi na ye, na dépenser la salle nyo surtout. Nzo na ye na mobile na bakabana na bango te basanga na bango. Un jour, à côté témoigner. Moi, je suis wana. À côté témoigner. À kamata mwana. À kimi na zemi nanga. À quelque chose mobile na zemi za ye. Mobile na peine de connaître à Paris. A ben habité. Zemi na bisoté. Zemi na yo. Nzambe pe suka na potier asimi mwana wana lungi azu mateo emela ya frère Ramuraza pesi mwana wana kamati miso ma vondro pesi ya baluba mwa wana na susu ezate bon na zalipe mpagana lelo nzamba limbisa ye nzamba pe limbisa ndeko nzambe pe ndeko wana pe place asa ya mobali alimbisa nga na komba Yesu parce que na yeba kite ke mosi azaki mosi na yenga mosi mutakosa kinga mon expérience tout ça na vie donc oyana ba jete ke te nzamba lobi kolula te kolula na yo te ata kutena mtu ata mo na avion na prince na bino awa na autoroute A4 autoroute 93 aota mo na l'avion tika ina avion na ye apesi yo bonjour zo sele bonjour motema na yo elata mabete mpo na avion ya mutu wana convoitise memi biso na impudicité convoitise memi biso na motema mabe convoitise memi biso na kindoki ata boboyi ndenge nini convoitise memi biso na kindoki totika convoitise toza bana na nzambe nzambe alobi oyo azangi asenga ye. Il dit je suis le père. Lorsqu'un enfant me demande un pain, je ne lui donne pas un caillou. Yebande ko senga. Yebande ko sambela. Tika mabe. Totambola na mina longo. Pendant un mois. Totei lokuta. Batei biso lokuta. Batei biso bolingo. Batei biso na ba video ezali. Ekiminga na mutu. Lelo baete biso convoitise ko convoiter. Tota mona bino malembe malembe. Tozo kene na bino ti na scène doctrine malembe malembe. Tozo tambola bino la sanctification du corps malembe malembe. Tozo kene na pensée, tozo kene pen esprit na âme pardon, tozo kene pen esprit.
malembe na ndenge nzambe degré o nzambe azopesela biso soki eza na likambo okanga lelo esenge na biso toyeba ete mokanda ya 1 Jean 2 15 17 elobi na biso boye to aimer le monde te na biloko eza na kata mokili to aimer te tozala bato oyo baza disposé ya kotambola na nzela ya Yesu Kristo de Nazareth. Tala ndeko wana akomi ko ke na ntwala na kata ntwala akomi mona ba Thomson loko bandakala ata yo moko ozali no bien soko teka mapa na yo teka mapa na yo oke ngolula muninga na sana na Mercedes 190 190 muninga soko abiso makabia salaka soko pa na yo komi no liboma ne convoitez point bo convoiter te ezelo koma be ekotinda yo okeno sala muninga no kisi ekotinda yo olia ndeko na yo ekotinda yo benga basase baboma ndeko na yo likola convoitise oya yo za ya yo oya yo te eza ya yo te oyo papa tikeli bino za ya bino kosakapare nango pete kozala pa égoïste te papa tikeli bino biloko bozali bato ebele yo teke mona na nzambe kamata tia yango na mesa pichu yo zwa oyo Nathalie yo kamata oyo yo Brenda yo bemaka mebele bo yo loko yo zwa oyo ndeko okaboli ofandi olebi tekuto kaka yo olala nzala ozala nzambe na yo abina acte des apôtres yem ta pourvoir kana ba besoin na biso lisolo toyaki nango lelo lite toyaki nango lelo eza wana ya convoitise tala Akab ake kobala mwasi ya mabe lokola Jezabel bake bomisa Nabot tala David diable akoteli David apesi ye misu na ye convoitise a misu ememi na motema mabe au point ke iri ake kokufa na kata Bible ba récit ya bongo eza ebele convoitise epesi Caïn jalousie miso ya Caïn epesi jalousie epa ndeko na Abel akamati kabakata na libanga soki kayu soki nini akepanza moninga crâne comment yo osambelaka okonvoitaka biloko batuti lelo moninga latani papa te moninga latani neti te moninga so ena ndako na ye achange canapé te so achange canapé ya ble yo foko so mongo ya pembe omona moninga na telefone te mwana moninga azwa diplôme te falaki mwana na yo nde azwa diplôme mwana moninga bala te falaki mwana na yo nde yo sœur en Christ to frère falaki mwana na yo nde abala mwana leki no akobala te omi bengi frère en Christ ndeko tia ordre na vie na yo na nzambe soko tia ordre na vie na yo te okili felo ngala kena na musika te mutuma komaki oli felo c'est pas le lieu de repos en affaire ya personne papa oui mon frère merci mais na lingala lola zaka lola na lifelo na ebite soki yo yebisanga lieu de repos na lingala baloba ngoni na lieu de tourment baloba ngoni nini omonteka eza mulai vraiment mutaya kaka lifelo esili zamba pambola biso